Patrice Emery Lumumba, le tout premier ministre de la République démocratique du Congo, de loin le prédécesseur de Matata Mponyo, disait déjà dans les temps que l'histoire du Congo ne s'écrira ni à Washington, ni à Bruxelles, moins encore à Paris, mais l'histoire du Congo s'écrira bel et bien ici en République démocratique du Congo et par les Congolais. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue dans votre émission Mémoire d'un peuple que vous suivez sur les antennes de la RTNC de développement qui retrace les grandes lignes de l'histoire politique, économique, religieuse, et sociale et culturelle de la République démocratique du Congo, de l'Afrique et du monde. La continuité de l'œuvre historique de Fumu Kimbangu par Fumu Kusu, tel est le thème que nous avons retenu aujourd'hui pour vous dans votre émission que vous aimez bien, parce que il faut dire que cette illustre personnalité du continent africain, Fumu Simon Fumu Kimbangu, voulais-je dire, est celui qui doit rester et restera encore dans la mémoire collective par rapport à ce qu'il a eu à faire comme œuvre sur cette terre. Mais il faut dire que son œuvre historique n'est pas restée comme ça, elle est en train d'être continuée par quelqu'un qui s'est fait appeler Fumu Kusu. Mesdames et messieurs, j'ai le plaisir de recevoir pour vous, vous l'avez deviné, Fumu Kusu Nzalapanda Nangola Ne Songanzila. Il est le chef spirituel du temple Vuvamu, du centre Vuvamu, et c'est lui qui est notre invité ce soir dans votre émission, comme vous l'aimez bien. Fumu Kusu, bonsoir. Mbote mingi ndeko elenga mpela elongo pena bandeko balandi banso na bisika bi bazwami eza esengo mingi na poko lelo kasi esengo koleka makasi ya koloba Fumu Kimbangu. Fumu Kimbangu. Alors, il faut dire, merci à Fumu Kusu, je le disais tantôt, avec vous, même à Munich quand j'appelle, je dis que Fumu Kusu, on doit faire ça, ça, ça. Vous êtes toujours prêts, donc c'est aussi un modèle de leadership qu'il faut, surtout en Afrique, même au Congo. C'est là qu'ils sont toujours prêts, pas à être servis, mais à servir toujours les autres. Donc soyez remerciés pour cela. Matando mingi kozalaka lokola bongo pambate balevandi kuna na esika na yango kasi akopona oyo akosalela ete waza na posa mai ya komela oyo kuna ya kosokola pe akosalela misala ebele akomitika pona bato baso. Alors, mesdames et messieurs, je vous ai toujours dit que Fumu Kusu se déplace toujours royalement parce que c'est un Fumu. Et aujourd'hui, il est accompagné de Koko Lobola que nous saluons et qui est toujours là en train de faire son travail. À côté de Fumu Kusu, en même temps, hein, en train d'entrer dans le secret du roi pour la formation. Mais il faut dire aussi que Koko Mayunga, il est aujourd'hui dans la délégation également, nous le saluons aussi. Et voilà. Alors, avec vous, Fumu Kusu, il faut toujours toute cette digression. La question d'habit revient toutes les fois. Je vous ai posé cette question et vous y avez répondu. Mais pour aujourd'hui, je reviens sur la langue. Non seulement, je ne pose pas la question, non seulement pourquoi vous ne parlerez pas les langues étrangères, en l'occurrence le français, mais je pose la question, est-ce que vous connaissez le français? Et après, je vais poser la question, pourquoi vous ne la parlez pas? Cette langue française. Yoza koloba na lokota wana, ngana yano liyo na lokota oya biso. Soki biyano na zako yano lezo bala na tena maloba to mituna yo zako tuna nga wano lobite na yoki soki na yano libiyano oyo ekoki elinkoloba na yoki e soki na yoki elinkoloba na yebi mbala mususu na komikumisa te kasi na yebi mbala mususu koleka kute bele ya bayindo bazolo bango po bayebi yango te. Bon, nous sommes une télévision démocratique, laissez-moi dire ça. C'est pourquoi Fumu, on ne sait plus parfois, on accepte que les choses soient telles qu'elles sont. Le cahier de charge de cette émission, il est ce qu'il est, mais vous répondez en français. Donc, mesdames et messieurs, je vous dis tout de suite que Fumu Kusu sait très bien parler français. Et même plus que certains licenciés en français linguistique, mais pour des raisons que je pose maintenant la question, pourquoi vous ne parlez pas français, Fumu Kusu? Qui vous a interdit de parler français? Yambona nunaza moyindo. Ngana ye tumba ya kopesa lokumu ya moyindo. Yosio yokali bataleli kokoriko. Te, ate bazalaka na soso esika moko. Ayebike wana monoko ya basoso.
yango nde epesaka lokumu na soso ye aza ne libata soki aza soso atikala soso soki aza libata atikala libata na lolenge wana ngai na ye nabundela bayindo mpona lokumu na bango mosala oyo nazwi yango nde ezopekisa ngai na tango naza kolinga kolakisa bato mayeba sengeli koyeba nalobela bango na minoko bapaya. Alors, je vous prends au mot, Fumukusu, c'est important. Je pense que le centre Vuvamu aujourd'hui a aussi un caractère international. Parce que les Noirs ne se trouvent pas qu'ici au Congo. Même en Occident, il y a des Noirs. Et je sais que, moi je suis souvent avec vous, on vous réclame parfois par-ci, par-là. Alors, quand vous vous rendez dans ces pays étrangers, vous allez faire comment, par exemple? Vous chercherez un interprète ou vous allez faire comment? Vous parlez le lingala aux États-Unis, par exemple, si on vous invitait pour parler de la cause des Noirs là-bas. Nakolobaka kana lingala. Boyebi mbala mosusu awa na bamboka na biso. Boza ko vanda liboso ya ba théâtre ezoleka liboso na bino. Oyo bino bozo kanisa makambo ya Nzambe. Okomona mondele moko aye awa. Ye aza koloba anglais, to azoloba français, interprète aza kosala interprétation na lingala. Mondela kei siko batikali bango mibale bayindo na bayindo. O pe bazoloba lingala, pe bayoka kango. Baye liboso bandimi bazongeli toloba na lopoto ba reproduire bazongeli scène o ezalaki na mondele pasteur wana komi koteya na français moninga mususu alobaka na lingala. Nde bongo po balakisa epai ya bato te bango nde baza mayele. Nzoka ya yaki koloba monoko na ye asalaki bokasi taloba monoko na bino malingaki kolobela bino maye azaki nango posa ya koloba nde lolenge wana ozoyoka lelo okoyoka bato mosusu azoganga faya kala boza koyoka te kapo mindele moko bayaki basali bagangi moto lolenge wana na monoko na bango bango pe bakomi kaka. Et parfois Fumukusu, peut-être pour vous paraphraser, on reprend de façon, je dirais, bon, je vais être dur, parfois bêtement, des choses qu'on ne maîtrise pas. Et quand on revient sur des Shokoroshi Kakanda Baba, on ne sait pas qu'est-ce que l'on dit à travers ça, on ne connaît même pas. Ça distraire jeunesse. Donc baza ko sakanisa jeunesse peut kotate na makanisi. Oyebi ndeko na ngai to kota na kati ya makambo ngo to lingi to limbolela bilenge na biso. To bilenge ya lelo baye bakabaza na mosala monene pona bomoi na bango ya lelo na ya lobi. Batika nde maseki pe batika kondima bato baya kokotisa bango na masano ezangi tina. Pamba te baza ko bungisa bango bilenge nzela ya solo oyo basengeli bongo kolanda. Ok, ça c'est très bien. On va terminer peut-être cette première partie. Donc vous avez dit que même si vous partiez à l'étranger, vous parlez le lingala et on aura des interprètes à côté. Donc les Kokondinga et les Kokolobo là, et au moins ils doivent apprendre le français, l'anglais, d'autres langues. Parce qu'ils sont dans le service royal. Donc ce sont eux qui vous interpréteront si jamais ceci arrivait. Moi je le fais déjà. D'accord. Alors, la continuité de l'œuvre historique de Fumu Kimbangu par Fumukusu. Je voudrais d'abord ici, Fumukusu, que vous puissiez rafraîchir la mémoire de tous ceux qui nous suivent. Sur quoi reposait essentiellement l'œuvre historique de Fumu Kimbangu? Masolo to sango ya yakinango pamba te tango zoloba historique bozolo bela mingi masolo ya maleka kina tango na nzoka mission nde mosala oyo ya yelaki nde kozala na tina makasi pamba te ebele ba ebite pona nini Fumu Kimbangu yake yango wana tozongela katango nyoso bato bazala na bososo. Ce qui te robandaka na batu ya Bible ezali to na batu ya Coran ezali poto la kisa tango nini mobikisi ayaka tango nini esengaka na batu bazonga lisusu na bonzambe po bonzambe babota makana yango bonzambe bakela makana yango yango wana tango ba romain na bandana no mosika tango libota ya Israël yebo umbu na Egypte
na mibu kama mine na ndambo bavandaki na Egypte bazalaki kolia komela kobala kobalisa kobotana kasi pona maimatala ki losambo lokola bakomaki kosambela bonzambe oya biso bayindo biso tozalaki likolo na bango bazalaki na se ya biso yango kosala tango bakozonga Moïse akozongisa bango kaka na nzambe ya bakoko na bango oya Abraham e mobeko bosambela nzambe ya bapaya te nde bongo lolenge wana tangu ba Rome bakoya kokonza lisusu Israël bayeli bango susu makambo ya banzambe na bango ya ba Grek na ba Rome Yesu akoya ndi akozongisa bango lisusu na bokonzi ya David oyo ezalaka kala botala kokabwana ya entaka ya bambula oyo ezali kobanda na Yesu te na David kasi balobi akovanda na ngbende ya bokonzi ya koko na ye David elinkolo ba azongisa bango na nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob lokola ndenge Moïse azongisaki bango po ba Rome bayaki tangu ba chrétien bakei na ba juif epai ya barabe po bakende koteya religion chrétienne epai ya barabe ndeko ya Mahome po ete azongisa bango na nzambe ya Abraham na Ismaël oyo amonanaki na Agar lolenge wana tango mindele bakoye epai na biso na barabe bakoye epai na biso po bateya biso siko bakotisa biso na ba religion oyo ya bango po tosambela tokoma koloba na minoko na bango tosambela bonzambe lokola ndenge oyo ya bango yango wana koya ya mfumu kimbango akoya po na kozongisa biso sikoyo na bonzambe ya bakoko na biso po tozonga na nzela ya solo. Vous allez continuer Fumukusu. À ce niveau, je veux peut-être comprendre. Avant la venue de Fumu Kimbangu, donc les Noirs vivaient un peu sur le plan spirituel de manière désordonnée, selon ce que vous dites. Mais bozalaki na kata ba religion bapaya. Bozana kata ba religion bapaya, na kata ba religion bapaya komona nini bokoloba minoko bapaya. Bokolata ba kombo ya bapaya. Omoni comme les Patrick Kachala et tout ça. Ndenge wana pe lokola Yesu, donc Jésus Emmanuel, Emmanuel Jésus. Omoni Jesus eza kombo ba Romain. Yango no moni na kati ya Israël ba Jésus bazalaki ebele. Jésus Barabbas, Bar Jésus, pe bongo na bongo. Yango moni batiaki mo précision que Jésus de Nazareth. Omoni bon. Sinon te kozala Jésus de Samarie. Donc il faut avoir précision que oya zalaka na Nazareth. Alors na motindo wana Fumu Kimbangu tango aye ezali po azongisa biso na bonzambe. Nzoka batu esengeli bayeba bonzambe ezali nini. Po eloko eza konyokola bayindo ezali oyo bayindo bazoyeba te mosala nini Fumu Kimbangu ayaki kosala. Et ceux qui bayindo bazoyeba te. Surtout ça. Ceux qui bayindo bazoyeba te mosala nini Fumu Kimbangu ayaki kosala. Po mindele oyo bakangaki Fumu Kimbangu na 1921 basalaki mayele mabe tango bakangaki Fumu Kimbangu na boloko bazwi bana na ye bakena bango epa ba catholique. Donc le papa Diangenda Kisolokele bakena bango epa ba catholique. Papa Dialunga na tikalaki na nkamba bolimbisi bake na mama Mwilu na kuna epai na bango na Ngombe Kintsuka bango bazaki ba protestant. Omoni. Donc message ya kimbangisme, message oyo Fumu Kimbangu ayaki na yango. Bango te batu batikala ki ba détenteur na yango to donc Fumu, ça c'est important. Donc papa Diangenda et papa Kisolokele on les a amenés chez les catholiques. Pas ba catholique mingi penda ba jésuites. Chez les jésuites, qu'est-ce qu'ils faisaient? Colonie scolaire kuna na Ah oui. Donc pour les inculquer un peu donc salima sopo komisa bango ba chrétien osomona donc bazalaki wana bazome la communion bazako encadrer bango esengeli boye bakake bosi bokangaki déjà léopard to lion asalaki alingaki akata bino siko bozui bana na ye kuna bokangie na boloko. Vous avez pris des lionceaux pour essayer de les caresser dans le sens de poil. Boko tika bango ndenge wana to boko buka bango minu boko kata bango manzaka po ete boyebi te mwana ya lion akozala kaka lion, mwana ya léopard akozala kaka léopard. Donc c'était ça l'objectif. Oui.
Ndetina ezalaki wana bayeba kite ekozala ndengwana nde bongo bazui bango bati bango même na administration ya bango ya ba Belge okomona kaka papa Kisolokele papa Diangenda bazaka ka pene na bango titango tokomaki na eleko ya indépendance ya kosenga indépendance vers les années 60 hein wana 59 oui. 54 56 parce que Fumukimbangu azongi na 1951 oui wana nda azongi na mokila modimo ndina yango batu basengeli koyeba boye ba catéchiste bazalaki ebele ba pasteur bazalaki ebele tolo bata ba diacre banani ya bayindo bazalaki ebele Fumukimbangu ono tangu na telemite azalaki moto ya kotungisa mate to moto mindele basengelaki kotungisa kasi tangu atelemi po ate ya sango ya lobiko ya bayindo mindele bayaka mbala moko kokanga yete kasi balukaki bayeba nini ezali tangu bayoki sango ete na nkamba kuna mutu moko atelemi kuna kombo na ye Kimbangu aza kobikisa bato bazobela babokono okufi miso komona bakufi matoyi baza koyoka il a même ressuscité certains bibembe kosekwisa bakoka kotelemisa alors tangu bayoki sango ya lolenge wana ba hôpitaux etikali lisusu na bato te bato misala bakimi mindele bakendeki na nkamba kosala banquette pour s'enquérir de la réalité bayeba eza penza ya nini etango sikoyo bamoni maye wana mazalaki kosalema bayoki sikoyo sango oyo Fumukimbangu akomaki koteya ndo moni sika basalaki makita po bakangaye asalaki kaka sanza misato. Donc Fumukusu, comme pour dire que les blancs enfin les colonisateurs quand ils se sont rendus en Kamba pour vérifier les faits, ils ont vu que ce qu'ils entendaient, c'était la réalité. C'était vrai. Alors désormais, c'était parti pour chercher quel mécanisme éliminer Fumukimbangu. Wana siko ba comprendre que azo souke la kaka na miracle te, maza na message. Omoni. Alors, bayebaki na el spirituel tango nini moyindo mobikisi na ye akobotama yango wana na bane kobanda na année 1887 88 89 ti na 90 babwakaki maladi ya maba lepre babwaki maladie du sommeil maladie ya makwanza bazobenga tango wana kibalala po ekende koboma mwana wana po bayebaki étoile wana kasi nzoka tata mokeli esengelaki abatela Fumukimbangu oyo ayaki pona kobikisa biso bayindo mindele bayebaki pamba te masolo lokola bino ngonga ezalaka muke na 1917 déjà na Fatima esika Jean Sainte na lisi bazaki bamonaki vision ya Marie ayebisaki bango ke tosi tokomi pene po ete botika bato wana to solo lango na mbala sima po tokolakisa bino na ba prophétie mususu bato bayebite bazotanga kaka Bible tika batanga pona kotanga mundele tango asosoli siko Fumukimbangu asosoli message ya Fumukimbangu alobi soki botiki mutoyo yende wana mobikisi ya bayindo oyo ndelo lenge wana moni sikoyo babandi koluka bakangaye lokola zalaki komona na te nde bakomi kotumba bamboka kokanga batu bikangela nde Fumukimbangu ayaki komitika pamba te amonaki te lolenge baza kotumba bamboka kokanga batu koboma ekozala mabe mingi ndake komitika. Bon, il est allé se laisser hein? Je voulais plutôt dire que Fumukusu c'est pas chez nous seulement. À la télévision, tout est calculé. Et l'émission Mémoire d'un peuple a le plus grand format de la télévision, c'est-à-dire 26 x D, c'est 52 minutes. C'est ici où nous parlons de tout ce qu'il faut par rapport à Fumukimbangu. Alors, les colonisateurs arrivent, finalement, avec tout ce qui se faisait, on a brûlé les villages, par-ci, par-là, il y avait des victimes. Alors, Fumukusu s'est livré. Fumukimbangu, hein, votre prédécesseur, Fumukimbangu s'est livré lui-même. C'est comme ça qu'il faut comprendre cela. Wow. Alors, sur le plan du faux droit des colonisateurs, laissez-moi appeler ça comme ça, quelles ont été les infractions qui ont été formulées pour qu'on arrête Fumukimbangu?
Ok, pour na bango, balobi a interprété Bible na lolenge na ye. L'interprétation de la Bible à sa manière. Ndenge wana. Amitiaki mobikisi ya bayindo. Les sauveurs des noirs. Rédempteur pe sauveur ya race noire. Pe ayebisi bayindo ete religion ya sika ezoya bayindo basengeli basambela nzambe na bango. Wana nde infraction oyo bakanga kiena yango. Alors suite à infraction wana siko condamnation ezosenga nini? Azali condamné à mort, donc à peine capitale. Peine capitale. Et sengeli babomaye dans l'immédiat, ba commerçant Mbanzangungu basengi, ba pendre ye na lieu public na nini wana na cité Mbanzangungu. Là les Belges hein. On a pas belge, ko ba commerçant ya ba belge wana. Do ba pendre Mfumukimbangu et ba mususu ba monaki te ba bomaye sur place. Nde lolenge wana mécanisme moko yaki kobota ma parce que Mfumukimbangu azalaki n'importe quel mutute azaki mutako sakana na été. Alors lokola abiki saka mokonzi ya ba belge na bokangemi nde lolenge wana sikoyo ekosala te mais c'est depuis ça kokoti sa recours. Alors roi ya ba belge nde ako monate ne sika bakende na peine capitale. On a communié sa peine à perpétuité. Akende konyo comme na boloko. Bongo akende kokufela ka kuna. Alors tango batiye na boloko wana ozomona lokola batu baki na makanisi deja akoboma ye. Balingaki kutu te alala bambula. Donc pona bango ndenga kotika ka boloko bongo mikolo wana kaka akufa. La même nuit même hein. Ndengo wana babandi ko nyokola nzoto na ye ba tongi libulu ya mai ya 1 mètre carré bako tondisa mai ya mungu bako beta ye fimbu tongo midi pokwa. Nzoto nyoso bapota na bapota bake bazindisie na kati kuna. Donc Mukimbangu est arrêté, il est envoyé dans quelle prison? C'était où? Ici au Congo c'est où? Batinda ki na Katanga, batinde na Katanga keko sala boloko kuna na Elizabeth ville tango wana lelo za Lubumbashi. Eza pasi. Alors vous dites qu'il a subi des souffrances, Simon Kimbangu. On les tabassait, tout ça. Soko lobi ba tabassé. Batu bako zongo muke. Mais zongo ke ba torturer. On les torturait, voilà. Au moins il faut à renoncer. Mais nzoka pona ye ezalaki bongo. Mosuni wana banyoko lango. Po ete ye atika la molongi. Pona pasi ya bayinda. Ok, d'accord. C'est presque la même formule, oui, avec Jésus. Hein, oui. Ezana tina esika wana. Pambate bayindo lelo. Bazana likambo munene. Moko na moko azolanda biso. Amituna. Mfumukimbangu pasi oya yokaki wana. Mibutuku misato na boloko. Ti bazobeta ye. Ti bazonyokola ye. Ti basalaki nyonso wana. Est-ce que ezalaki po abotoli mwasi ya mutu? Po ezalaki bana ne bake koyiba biloko ya bato. Te bakangi ye tata. To ezalaki po aye na sango ete bayindo balongwa na boumbu. Bon, soki eza bongo ke anyoko mipona bino bayindo. Lelo kaka sango oyo ya ye ekomisi bino lelo bomi benga te lelo Congo ezali état indépendant. Est-ce que yonde kozolanda? Opesa Mfumukimbangu merci. Ne bonga ozanango. Na liberté ozanango lelo kokota Gombe, obimi. Parce qu'avant, le noir n'arrivait pas à Kalina. Hein? À 16 h, tout s'est terminé. Vous ne pouvez pas franchir de l'autre côté. Si tu étais domestique, voilà, d'identification. Carte d'accès. Ce qui est alité au kokota te soukanarai. Ozomona, mais lelo bozokota. Mbongo, yoko simba $500 okozwila ngo kutuwa. Dès ce que simba ko kangayo. Même au kuti $1000 na mabele okolokota note parce que yebika bona ko justifier ndenge ni. Et je vais même aller utiliser ça où? Parce que où vous irez, on vous arrêtera. Bandeko ya Kasai, diamant. Lelo bozotekisa diamant. Sans merci na Mfumukimbangu. Parce que ezalaki diamant soki ba zuyo na yango. Soki ba zuyo na yango boloko ndezo zela yo. Okobeta mafimbu na lolenge oyo kutoko ndima kutute. Mais lelo batu bazotonga bandako ya minene baza kotambola na mituka kitoko babosani Mfumukimbangu. Mais quand vous dites même vous-même aussi hein, vous avez des véhicules assez chers là hein, je vis
il y a votre... Il y a votre Jaguar là, ça coûte beaucoup. Il y a 1 milliard. D'accord. Le problème, c'est celui de dire merci. Donc, bango sikoyo, bango. Est-ce que bazo pesa merci? Ça, c'est profond. Alors, nesikawana, ingratitude, est-ce que futaka? L'ingratitude ne paye jamais. Ok. Ndenge wana ba Congolais. Baza ba ingrat envers nzambe na bango oya tindelaki bango Fumukimbangu yo yebisanga siko lokola toza afe ba Congolais lokola baza ba ingrat lokola pe bazo ko kolakisa Fumukimbangu epai ya ba bikolo mususu te donc ba mboka mususu te ingratitude wana ezo continuer est-ce que nzambe akoki ko pambola ba Congolais pe ba yindo ti akopambola bango te po baza ba ingrat atindelaki bango Fumukimbangu oyo bango babombi lelo siko bolobaka France Fano alobi gâchette ya Afrique oyo eza na forme revolver eza na Congo ekobetelawa eloko nini wana gâchette yango soki Congo ebongi Afrique ebongi Congo akobongisa Afrique na likambo nini esengeli Congolais amiyeba pe ayeba Congo eza nini. Bon, attendez, Fumukusu, ce que vous dites là est important. Hein? Moi, je suis de ceux qui définissent une certaine façon de voir les choses. Ouvrons cette parenthèse et nous allons la refermer. Nous avons vu le président Kabila se déplacer pour aller en Kamba. Et sous la curiosité de tout le monde, il a respecté vos us et coutumes. Il avait enlevé ses chaussures. Yero Diaye était parti, je me rappelle. Il y a beaucoup d'autorités qui s'y sont rendues de l'autre côté. Il y a eu les procès, même si vous ne l'avez pas bien accepté ça, les procès de réhabilitation de Fumukimbangu. Mais vous-même là, les Kimbanguistes, j'ai dit vous Kimbanguistes, vous avez un désordre impeccable. El Monkoto, El Kamba, vous ne vous attendez pas et même ça commence à prendre les allures d'une haine qu'on ne peut pas reconnaître dans une église aussi respectable ou dans une religion aussi respectable comme le kimbangisme. Mais est-ce que la première méconnaissance de Fumukimbangu ne vient-elle pas de vous-même? Comprenez, mon vous, c'est les kimbangistes, pas vous comme individu. Qu'est-ce que vous répondez? Et nous allons fermer cette parenthèse. Place spéciale. Les bitoto, c'est où? Oui, je connais. Ok. Bien que c'est moi qui pose les questions. Oui, Fumukusu. Bogoyala makambo ba déontologie ya batu wana te. Faut bolinga ka pe bino bokela ka ya bino. Ezaka ka teke bokopia ka bango. On ne copie pas. Avec vous on échange. On échange en cause. Oui. Pour ba tozo sunga ba téléspectateurs. C'est pourquoi on est assis dans ce salon là, on se parle calmement. Est-ce que Ngembo azandeke? Il n'est ni animal ni oiseau, il a une forme compliquée. Qui sont les Ngembo? OK. Nazako ya osio yoka chrétien musulman. Ou musulman chrétien. Musulman chrétien, to musulman bouddhiste, to chrétien bouddhiste, pourquoi chrétien kimbangiste azala? Pona nini chrétien kimbangiste azala? Ndesika makambo ebebeli yangwana. Alors, mais il faut comprendre les Fumudiangenda, tout ça, ils ont été formés à l'école des jésuites. Ils ne pouvaient que yangwana, mais ceux qui bazala qui formé l'école des jésuites. Awana yaka na buku oyo. Il y a l'église kimbangiste. Et c'est que bosala bokesenisa. Hein? Église kimbangiste na religion kimbangiste. Tout ça qu'on insiste place on. Ba président tango bazo kende na Nkamba. Bazalaki bazana posa ba kende bala kisabango Fumukimbangu. Kasi bala kisabango te église ya Yesu. Moni église ya Yesu eza église catholique oyeboti protestant et boti ba adventiste, ba témoin de Jéhovah, toutes les églises dites de réveil. Mais religion kimbangiste, nde yango wana œuvre oyo tozana yango lelo. Lelo na kobanza awa busibo tangela ki bandeko na kobanza na mikolele kaki balobi ke le kimbangisme n'est pas une petite religion. C'est une grande religion au même titre que l'islam, le judaïsme et le bouddhisme.
Hein? Cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Pourquoi l'église kimbangiste attend la battue? Vente exclusive en Afrique. Voilà. Donc, vous m'avez amené un document comme ça. Hein? Oui, aussi longtemps qu'Afrique. Donc, les papas d'Yangenda se sont égarés. Hein? Moi, je. Voilà, nazolo bango. Omoni, nasenga mingi na bande ko église kimbangiste. To vanda to solo la masolo oyo. Nazako saluer mémoire ya kozonga ya papa Luntadila ndala zafwa. Oyo nga nazako regretter makasi que il est rentré où? Azongi na mokila molimo. Ah oui. Omoni papa Luntadila oyo apesa kombo ya église kimbangiste. Pe trinité ezaki kaka yepe mutapesa kiyango. Donc nakobanza bande ko église kimbangiste te papa kusaleki na télévision et azolo ba mabe po te ngala azolo bana bino po moto nyoso kota ko ngambo nyoso ko wuta soki ata azu vision fumu kimbango tango akoya moto nyoso ko tuna bakolakise wapi église kimbangiste mais tango akokoma na église kimbangiste oliba pesa ye fumu kimbango oliba lakisa ye fumu kimbango bakomo lakise susu Jésus alors que ba jésuite bango ba baby sinano ba papa d'Yangenda et église catholique yango na ba protestant bango église protestante bango mibale batu bakanga mfumu kimbango wana donc au nom de Jésus ne mfumu kimbango akanga melaki asali ba boloko tiake ko mibutu ko misato elelo bakopesa susu lokumu na nini na religion ton église. D'accord, ça c'est profond. Nous allons évoluer. Mesdames et messieurs, je rappelle que vous êtes à l'émission Mémoire d'un peuple qui reçoit pour vous Fumunkusu, il est le chef spirituel du centre Vuvamu, Vutuka, Vanampambu ou Vidila. C'est ça ce qui signifie Vuvamu, mesdames et messieurs, pour vous qui nous suivez un peu partout. Alors, je vais prendre l'espace de temps qui a entre l'arrestation de Fumu Kimbangu jusqu'à la réapparition comme ça, si vous voulez, de la religion kimbangiste. Bon, parlons ici de l'église. Vous pouvez nous dire comment se sont passées les choses quand lui, il était physiquement arrêté au niveau de Lubumbashi, d'Elisabethville. Qui a conduit les choses? Mais toko risque kolandela ngonga toloba te mission mfumu kimbangu pe azokumba bayindo wapi kastika toloba te tan mfumu kimbangu akangami. Oui, d'accord. Bangunza bangunza sikoyo les ngunza les anciens bon bangunza ezali ba oyo bazo yamba molimo baza koteya sango pe qui propage les donc le quoi continuité ya misala wana do bangunza wana. Vous êtes ngunza? Bon soko lo bingunza na sens ya moko mususu koki kozala mususu koki ko babongo te mais ezali parce que vous êtes un guide hein? il faut les rappeler ndena motindo wana bangunza bakobaki musala wana mais bazali ko sambela ko bomba ma tikino to komaki 51 fumu kimbango azongi na mokila molimo bon nako kende ko lela na ye nde siko moni siko esenga kite el politique tongamba politique e ya siko nde bomoni siko ko botama ya baba ko wana na ba parti mususu oye ko botama na RDC pamba te soki mutuminda ko kota na ele ya politique te e ko salela e pasi po politique ya ngona nde bokondi religion siko nde bonzambe to bandela ngondo ko la bongo nde losambo siko esengeli ko balisa losambo na politique nde nengo na kingunza oyo ezalaki losambo na lolenge oyo mfumu kimbango yake na yango nde sengela ke balana na politique tango sikoyo emeti ya 4 janvier ye po bato esengeli bayeba ici à Limika à la place Limika stade te 4 janvier salema na victoire po bazwaka esika wana ya Imka 4 janvier bapesi yango 4 po meeting ya Kasavubu elingaki ezale la place wana yango wana mais désordre. Et vous l'avez dit autrefois que vous regrettez qu'on donne cet endroit le nom de place des artistes à la place Victoire wana. Donc écoute, ata muke na sepela kate ndenge na zabwe. Place wana sengele za kaka place Victoire de l'indépendance to place de l'indépendance. Olie bacha place de l'indépendance na Gombe. Kuna na Gombe loko moko elekate. Kuna mindele bakima ki na bango ba hors bord na bango ba ke Brazzaville.
makambo elekelaka wana bato bauta ki stade na match avec club ya Mikado l'air baye bayoke metinga kasavu bezalaki te na kanda wana babandi ko ganga mbala moko a Kongo ya Kimbangu o lisolo moni likambangonga ndesika babengana babanda ko bengana mundele place wana omoni mais kasi eloko nini elekaki po ezana tina bato bayeba tangu makambo ya 4 janvier eye nzoka vato koma na makambo ya 4 janvier bangunza bazale ko sangana yako kabwana ba mususu na Lopori ba mususu na Chwapa ba mususu wana na tanga babalabala ba mususu Sandoa ba mususu Farage ba mususu na Busujano pe Bongo ba mususu na Njili somla matonge kasavuvu ba kote wana ndesikoyo tangu makambo ya 4 janvier leki nde monsieur Pétillon akosolola na papa Diangenda soki aza na possibilité ya kokende kosangisa bangunza wana oyoki sika likanisi ya kobota l'esprit de créer l'église kimbangiste nde botameli na kobandela nesika wana nde sikoyo papa Diangenda akende asangisa bato wana po basala église o bakopesa kombo ya église de Jésus-Christ sur la terre. Par son envoyé spécial. Wana ba jutu wana nyoso ba parce que même pour ba pesa kombo wana bango ba s'inspira ki na ba protestant parce que awezala ki l'église de Christ au Congo. Au Congo oui. Ndenge ngona bango siko ba moni bo biso siko to sala ndeni poto sepelisa mundele to pesa église de Christ sur la terre. Ozomona. Donc lo lenge wana. Alors sikoyo tozonga na mission Mfumu Kimbangu. Moto mwindu esclave. Avant mundela ya mutu mwindu azalaki na relation na Nzambe o azalaki na bonzambe na ye bonzambe elingi koloba nini koyeba ko surmonter ba difficulté koyeba ko pesa ba solution na makambo bonzambe ezali kokela pamba te lelo po bato nyonso bandima ke Nzambe azali kaka po akelaka po moni nzete po moni mbisi po moni ebale po moni ngomba po moni zamba po moni nyama omoni ndeke yamona bondimike bondimi ete Nzambe azali omoni la terre la forêt tout ça omoni biloko nyonso wana bondimike Nzambe azali sikoyo mindele baye awa babandi ko ya kokosa biso ote omondenge zabwe Nzambe azalaka na likolo asali banjelu kutu azui paradis na ye achango kuna na likolo fin du monde nde sika mayele bato mwindo kangami siko bato mwindo bakomi ko banga lifelo bakomi ko tie lika na paradis bakomi ko tie lika na banjelu babosani ke bango moko nde banjelu ango osomona donc kinza bonzambe alukuta oye uti na bapaya ezokosa biso ke banjelu moko bazalaka quelque part nzoka nde biso moko banjelu wana yango wana oya ko douter na nga oya ko douter na nga ngasi kona kolakisa yango soki Nzambe alobi ata faisons l'homme à notre image elinko loba nini azana bo bazokela nayi ngai na lobi boete mokili ndenge Mfumu Kimbangu ayaki po azongisela biso bokonzi ya botata mokeli po bokonzi ezalaki bokonzi ya banani ya mindele Yesu tango ayaka na Israël akutaki bokonzi ya banani ya barome po azongisela bango bokonzi na bango alobaki nini leur père basambela kabongo leur père qui est aux cieux que son nom soit sanctifié que son règne vienne donc bokonzi na ye eya volonté na ye esalema na sendenge salemaka na likolo wana asambeli Nzambe na bango par notre père hein leur père ya bango po lokola za ya bango yango moni tina lelo aza ko maintenir biso na boumbu bao basambeli Nzambe ya ba chrétien pe ya ba musulman bazomona te lelo bayindo baza ba esclave maître ale dendo esclave ale kisuka maître ale ngulu esclave ale makoso maître alate nzuluki esclave akekolokota na tombola ya ba mituka na tombola ya bilamba na tombola ya bilokos donc siko boza basemba bilokota siko po bolongwa na eta wana ya ona lobi boete mokile kelamaki na banani banjelu wana donc ba esprit parce que angelus ezali biloko ebengeli ya ba grec na ba rome mais bambasi wana
oyo bazalaki na tata mokeli oyo bakeli mokili bango wana bayaka kobotama na nzoto oyo tobengi bato etango bazali na boyokani ya malonga na mokeli na bango yango ekosala ete bomona lelo ndakisa mpona nzoto ya mutu bakelaki nzoto ya mutu tango bakoya kobotama lelo na nzoto ya bomoto boye siko po babongisa yango soki nzoto ya mutu eza malade bango wana basalaka yango bato bakoya kobongisa yango yango moni toza na baorthopède baophtalmologue badentiste bacardiologue pe bongo bagénécologue ainsi de suite ndenge wana barinolingologue pe bongo donc baoyo nyonso wana bomoni bango bongo po baparticipaki na kokelama ya mutu yango bayebi secret ya mutu me bakosa bino te ke nzambe aza magicien nzete ezala ezali nyama ezali te bakelaka yango nomoni eza na bamécanisme eza na baskelete na kati eza na bamichopo eza na bamitema pamba te ezali bamécanisme po mutu à vivre. Mais Fumukusu, tous ces raisonnements risquent de donner raison à ceux qui pensent que vous êtes un mystico-spirituel, tout ça. Et parfois, je reçois des appels, les gens qui me disent que vous êtes raciste. Qu'est-ce que vous pouvez répondre rapidement à ces gens-là? Est-ce que vous êtes un mystique et tout ça? Loko na yesi koko koba musala ya 1921 yangwana na eko tangisa bayindo basosola mokili bayebaka boye omoni Congo na Afrique bato bakotonga ngo eza bango yangwana to lobby bo changer système éducatif okobenga ngai raciste pour sosoli yo moko pe racisme ngote. C'est pas moi qui vous appelle, hein? Je dis aux gens qui posent cette question, voilà. Yebisa ndeko wana kaka soki abengi alobiki namoni papa Nkusu lokola za raciste le batende ko yaka to kutana pesa yenda kisa oyo ye soki akei ata na poto ata na Nicaragua ata na Japon kuna kutika ka ba japonais bango na ngambo ya kendeki soki amoni ndeko ne ya moyindo akolekisa ye to akopusa na pembeni ya ndeko wana po ete basolola po o wana kokani na ye alors yebisa ye abana kobokola basoso na mabata soki akomona ba mabata bakotikana po babanda kolanda basoso alors ce qui est bongo kasinga na kobanza mesdames et messieurs Fumukusu, c'est vraiment un tout à la fois. Hein? Il vous renvoie dans des dimensions, des choses très scientifiques, mais pour lesquelles il n'a toujours pas voulu dire. Hein? Voyez l'exemple qu'il venait de donner. Oui, Fumukusu. Sentiment ou ekolata yo po poussa na pene yande kono moyindo yango wana bonzambe. Mais mundela zo kosa yo raciste to racisme. Nzoka yango wana ezosala ke bango basoya konyokola biso yango wana nazosenga boye na baye bazoyoka ngai moto na moto azokamba ezala na politique ezala na religion ezala na science bandeko na ngai boya to vande sika moko bino bo voyage ka bokende ke poto boke komona poto bozo voyage boke komona azina Moyen-Orient mais siko ya bozo ya awa bozo kende kolula biloko ya baninga mususu mais awa esalema te pona nini awa esalema te awa pesengeli ko salema Congo azana posa distraction te bokota na bozina mfumuki mbangu po bososola ete tozali na ba capacité ya kosala nyonso bandeko bazosala pona ngai na lolenge oyo tata sungaki na moni pe bandeko mususu ndenge bazosala na moni ya extra te parce que loko esalisi bango o nyonso bazosala wana ezali mibeko myabikela mibeko myabikela soki botangi yango bokomona nini mutu na kokela na ye a imitaka kaka o ezali naturel ozomona mutu azo imite o eza naturel bongo soki basali ndeke ba imitaki kaka soki basali mpunda pardon basali motuka ba imite kaka ozomona bongo siko pona nini biso tozokoma na ba niveau oyo wana ti hein tango nazoma na batuke tozonga na bokoko na biso po mundela ye ko apprendre biso le côté asali kaka mayele mabe na bakombo omoni ngala tuni bandeko bavanda il a changé de nom ngala tuni siko na tuni bandeko na poto est-ce que bino si bomona korbo kuna
on a noté. Mais ndenge ni ya pesa kombo ya corbeau ndeke o ya zepa na yete. Alors mesdames et messieurs, Fumukoussou lui-même l'a toujours dit, hein, à la télévision c'est le temps, et avec lui nous vous laissons toujours sur votre soif pour que qu'il revienne dans de prochaines fois continuer à vous parler de Fumu Kimbangu, de lui-même et des Noirs. Alors nous avons encore 6 minutes, Fumukoussou. La jeunesse congolaise, a joué aussi un rôle, hein, à travers cette évolution des choses pour que nous arrivions là où nous sommes aujourd'hui. Est-ce que vous avez une interpellation à faire à la jeunesse avant que je vous redonne la parole pour conclure l'émission d'aujourd'hui? En tout cas, nous la jeunesse congolaise. Nous sommes l'État à likambo ya jeunesse. Pour nani, yo jeunesse. Yo jeune garçon, yo jeune fille, jeunesse congolaise. Lelo. Tala esika tokomi. Ce qui lelo Congo est en crise. Ce qui Congo lelo est en passe. Et l'inko lo bate ba kulutu ndenge batambola ki ezalaki mabe. Oyo tozali lelo ezali mbuma ya oyo ezalaki lobi. Siko bolingi toko bakaka bongo yango na sengi na leta pe na bilenge. Bokeba na distraction ya masanga. Ya masanga. Ya ba mabine ezangi tina. Ya ba losambo ezangi tina. Bomi pesa mingi koluka valeur na bino. Omoni ngana utaki na mboka moko bapaya. Na mboka na bapaya mingi penza na mboka ya barab. Na kuti babisika oyo batu bavandi. Bavandi. Bazolia. Me bazomela plus. Ba sucre, ba soda, bani natikali komona mulangi ya BRT. Natikali komona te esika oyo batondisi ba église pona kosambela sambela d'ailleurs religion chrétienne kuna na moni yango te na mboka barab. Et na moni ndenge nini barab ba kolo religion islamique ndenge nini bazotonga ba mboka na bango alors que islam awe ezotonga te. Ezo salelo komoko awati. Christianisme ndenge ezotonga bamboka na bango kuna alors que christianisme a weche babilenge na biso na distraction. Donc ba jeune bomoni vie minute ezamuke mais vie ezana donc avenir na bino ezo dépendre na bino ya wana moni siko na minute nazo lakisa bino musapi boye nga itatanku sukiambo nzala mpanda na ngola nazo lakisa siko bino bilenge boye bolongwa na distraction pour avenir na bino bolongwa na distraction pe botika kolula biloko ya bato mosusu po bino moko pe boza capable na yango nazongeli lisusu l'état ta la jeunesse oyo bazo memango wapi bato bazo ya koteka soupe na tolo awa na bamboka na bango les ouest africains, on les voit ba ouest africain te parce que mais ils sont parmi ceux-là aussi Fumukoussou tanga ba libanais tanga ba libanais bendie ba pakistanais parce que bango bato ba ouest africain bazaka ka bato basombi pa na bango po bango batekisa omoni même bande ko ba west africain bozali awa so bino ba musubo kendeke tina mboka barabi wana est-ce que bino bokuta kuna mboka ba bazo tekisango ba soupe na tolo wana o lelo bino bokomi ko pesa jeunesse na biso emela ka soupe na tolo ba perdre conscience mikolonio so ba publicité ya ba masanga ya ba mabina ya nini moye ba bilenge bazwa avenir na bango penza na bozindo boyesalite bosokotsa bana ba kelasi etangiseli ya bana ezali yango te hein beaucoup pesa bango mingi ba cours oral bolinko la kisa bango te ke pa na biso moko pe chimie ezalaki bakoko na biso bayebaki chimie bakoko na biso bayebaki physique bakoko na biso bayebaki littérature bakoko na biso bayebaki ba science nyonso bayebaki merci beaucoup mesdames et messieurs, nous tendons vers la fin de cette émission pratiquement. Si Fumukoussou interpelle la jeunesse congolaise ou la jeunesse africaine, c'est tout simplement parce que vous avez beaucoup de soucis à travers cette jeunesse que vous voudriez voir responsable demain. Alors, par rapport à la continuité de l'œuvre historique de Fumu Kimbangu par vous, en 30 secondes, qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à nos téléspectateurs, qu'est-ce qu'ils peuvent retenir? Et naturellement, à la fin, pour ceux qui veulent toujours entrer en contact avec vous, vous pouvez passer votre numéro de téléphone. En 30 secondes, s'il vous plaît, Fumukoussou. Matondo mingi. Poto etongami na bamindele. Barab bazotonga bamboka na bango. Asie ezotonga pe bamboka na yango.
Donc bazokolisa technologie na bango. Binope jeunesse congolaise. Soki bolingi lobi babanga bino bamonela biso te ndenge bazomonela biso lelo na bapaya. Alors jeunesse congolaise changer direction. Bolanda Fumu Kimbangu na bozindo. Boya to solo la pamba te na yaka na télévision. Bele bakoloba kaka na ye na attaque. Awa na yaka na ye na likwangola na ngai. Mais milona nde boya. Moni boya po bozwa milona oyo bokolona esengeli bandima bino pe boza bato. Nde bongo oyo alingi kobenga biso, akobenga biso na numéro na biso 099 99 36 611 09999 36 611 soko bengi ozwi biso. Soki mindele bazokumisa Yesu, barabe bazokumisa Mahome, oriento kuna bazokumisa Bouddha, biso pe bayindo tozali na devoir na obligation ya kukumisa Fumu Kimbangu. Alors, mesdames et messieurs, ça a toujours été un plaisir pour nous dans cette émission Mémoire d'un peuple de recevoir Fumu Kusu, qui est revenu aujourd'hui autour du thème sur la continuité de l'œuvre historique de Fumu Kimbangu par lui-même, c'est-à-dire par Fumu Kusu. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Hein. Fumu Kusu est ouvert, vous pouvez l'appeler, vous pouvez échanger, peut-être beaucoup plus d'approfondissement. Vous allez parler avec lui. Merci à la grande équipe technique, Yashora, Kachala. Merci à Coco Mayunga et Coco Lobola qui ont accompagné Fumu Kusu. Mesdames et messieurs, j'ai toujours dit, Mémoire d'un peuple, c'est la recherche et l'originalité. Fumu Kusu, merci d'avoir été notre invité et merci de nous avoir suivis et à la prochaine. Merci beaucoup.